mbote na biso tozokoba na malakisi na biso continuer exploiter texte na biso ya 1 Pierre chapitre 1er verset 13 kino na 19 et depuis le but bandaki koyekola verset 13 quelques éléments préparatoires et ko salisa biso pour être tozana une conduite sainte. Lobito mona qui était musala libosa ko sala po moto akoka kotambola na bosantu ezali ya kobongisa mayele na ye to mental na ye. Amen. Et mona qui ba élément de base oyo esengeli etant que mondimi olulela mpe otingama yango na likambo nyonso oyo olingi kosala to olingi koloba to olingi kokokisa. Tolobaki toza bato ya makambo eza ya solo kati na biso baaventure ezalaka te ni loisir ni plaisanterie. Amen. Soki nazosala likambo soki nayebi ke eza réel fo esalema mpe eza na ntina mpe ntango nazosala likambo yango il faut nasala makasi ezala na honneur ezala respecter likambo wana bato bapesa yango considération. Tolobaki il faut ezala juste, c'est-à-dire kosalaka makambo na imperfection te kokisala likambo nyonso na ndenge yango esengeli parce que oyebi ke eza ya lokuta te eza likambo solo ozali kosala. Tolobaki pe il faut ezala na pureté, c'est-à-dire exempté na ba défaut moral nyonso. Pe tomonaki tango osala likambo na yo zala sûr ke likambo ndenge nazosalela yango ekozwa approbation ya bato bakoappuye ngai bakoadere na likambo oyo bakosoutenir ngai mpe tolobaki ete esengeli ezala na bakalite morale ya makasi, c'est-à-dire kosala makambo na ndenge olingi te mais tenir compte ya éthique et déontologie na likambo nyonso olingi kosala. Tobengami te kosala bisalela mais toza bato oyo toyebi korespecte barègle mpe tolobaki likambo nyonso kosala il faut emema louange. Amen. Il faut bato bakumisa yango to bakumisela yango nzambe ezalaka malamu mingi. Soki obongisi mayele na yo po tolobaki lobi moto obanga nzambe te aza nani? Très bien. Tope liboma bote na biso donc on a raison te loba ete ngana kosambela na kobanga nzambe te c'est que liboma kati na biso zali yo. Et loko amibale kana verset 13 no balobi na biso soyez sobre. Omoni donani naloba awa moto oyo alingi amekola bomoi na kibosanto nyonso ete aza na une conduite sainte, il faut s'obliger ya kozala na une nature sobre. Kozala sobre elingi koloba kozala sans exagération bastravagance te. Amen. Zala mutaba limite juste kolinga te osalaka makambo po attirer regard a bato nyonso bayebaka eza yo. Kozalaka mutu te ya ba excès ya ba débordement eza kitoko te. Biblia ezosenga biso ete notre état d'esprit il faut ezala na kati ya nature oyo kozala sobre. Moto aza sobre aza na position ya avantage en termes ya sécurité ya foi, en termes ya gestion ya vie chrétienne na ye. Bato balinga kokota na bamportement na badébordement, c'est-à-dire balinga kolekisa ndelo, balingaka vie na bango eleka mungwa. Soki toza bongo na vie chrétienne
malamu te. Loba amen. Mbote na biso. Bien-aimé, Yesu ayebisa ba yekoli na ye na Matthieu 10 verset 16. Na tie bino lokola ba brebis au milieu des loups. Soyez prudents ou avisés comme le serpent, mais simples ou sobres comme des colombes. Et puis, moto a na vie est simple. Et ça, stratégie qui toko pour se protéger dans la foi. Ko lukrate ou intimidaka batu na vie. Ko lingate o souffrir ce qui batu bache o kate yo mono ndire mukile kufi. Non, eza kitoko tende konangai. Zala na yo malembe. Oh yo zali eyebani ke oza yango, même si batu ba rappeler yango te, mais ba yebi ko oza yango. Loba amen. A supposer que tant ko zonga na ndaku ofunguli RTNC bongo omoni mukonza mboka. Atelemi asi micro baka banakin siko na opesela ezane nga le grand prêtre. Soki boye bango te ngane mukonza mboka oyo. Oya boyi atonga mboka na ye. Okoloba nini? Il y a quelque chose qui ne va pas chez notre président. Parce qu'il a besoin de publicité. Même si on dit que vous continuez, même si on dit que mais nous dit moi yebi, il y a un président de la République. Ana besoin de la batu. Talangana komi bo teleme ngande président. Au bout de côté telema. O telema okolongole ki président yeti. Oyo za yango. Soko za yango déjà, za na kimia poza yango. Mais so comme Luka à tout prix. Au sala ba geste, ba grimace, ba action dans l'intention que o attiré regard ya batnyoso vers yo. Na souci que se faire valoir. Yangonde manque à sobriété. Et batonio so balinga ko sala boye. Soko tali ba verset na tanga comment ba verset tanga na ndako. 1 Pierre chapitre 4 verset 7. 1 Pierre chapitre 4 verset 7. 1 Pierre chapitre 5 verset 8. 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 6 et verset 8. Je disais 1 Pierre chapitre 4 verset 7. 1 Pierre chapitre 5 verset 8. 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 6 et verset 8. Soko taliba verset oyo. Eza recommandé, mais dans sa recommandation, eza rattaché na verbe veiller, la vigilance. Donc elinge lobani moto o azana lo fundu na lo lendo na komi matisa na komi tombola na kiboye oya mona kete azo ignorer ba mususu azo mona kaka yende batuwana balali pongi, c'est-à-dire ba kidiba ba o senjela te. Et puis baza vulnérable na attaque ya diable, surtout na destruction ya foi. Soko mona kamalade na kati bani ko mata yebe te ko pengwa e bandi. Oza pete pona ko pengwisa. Po na satana. Po azwa mutu. Mpe pa le beso ko fula ye, mpe pa lo fundu. Et Bible écoute ya na raison lo biango. L'orgueil précède la. Soko lingo kweya eloko musute lo fundu kibongai. Ngai nde kaka ngai soko zabongo okoti malade moyen au vivre conduite ya sainteté et kozalate mbote na biso
Donc elingi eloba ete mpo mokristo ayeba kosenjela kati na kondima azala vigilant esengeli d'abord azala sobre. Soki oza sobre te mwa ozala vigilant eza te. Omoni Yesu Kristo nasepelaka na suka alobi le prince de ce monde s'est élevé contre moi, mais il n'y a pas de compromission entre moi et lui. C'est-à-dire, nana eloko na ye ata mon côté. Dès le début du ministère à Jésus, et là, il y a santa l'approche satanique. Na forme agression te, mais na forme à sollicitation vers l'exécution à la volonté du diable. Si tu es réellement le Fils de Dieu, ordonne à cette pierre qui devienne le pain afin qu'il mange. Et là, quand Jésus a tout ça ici. Jésus, parce qu'il sobre, Bible lobby, il était réellement Dieu, mais il n'a pas trouvé ça comme l'occasion pour se proclamer Dieu. Vous comprenez bien? Quelqu'un qui est sobre. Mais à lobby a préféré avoir rang et serviteur, azala obéissant jusqu'à la mort. Et en conclusion, Bible lobby, c'est pour cela que Dieu l'a souverainement élevé au-dessus de tous nos, afin qu'au nom de Jésus, tous genoux fléchissent. Jésus a le battu que Satan oblage nanga, oyebite nga na nzambe, nyo sekelami nanga pepa nanga na keli yango, kaka pona ko bongo la libange ko malipa ndeti nini, na bongo yango pe, soka salaki ya bebe sepe omoni oto singai akui. Le fou michana bovimban mbas salisa yo volonté à Satan na koncha lulendo. Alléluia. Mbote na biso. Non. Koza lulendo te. Kita. Zana yo simple. Koza la simple linglo bateke bakakoli yo. Non. Soko za mayele na classe, moza lo fundu te. Bako ignore saka mayele. Bako ignorango. Kaka bisone na mboko to monaka mutu. Nano asale lokote. Otali pe ayebe lokote. Pe ayebani te. Mais koleka na télévision, bon king. Bino moko bozo yeba. Tozo pese la. Ngande les grands prêtres. Mais les grands prêtres, oh susunani. Bata atif bata oh susunani. C'est-à-dire, ayébanité. Et ça comme les grands prêtres dans ma canisse. Wane za bobuana. Bote na biso. Et puis bana mike. Akoye peut-être que yende John Sina. Mais otali nzoto na tolo et na sens te mais azomi mona bongo. On m'a pas quitté. Otali ba bisque yo moko kata na koseka. Mi azo sekate. Lo lenge ya bana kisa sende yangwana. Nano yebanite bino moko boyebi. Nano bandite oh tozo pese la déjà. Allez soko échoué yoka langage. Eza makamba le bondie. Ba le tangate et ba pesi mbongo po yo mtebo beta obeta après na soko so bana bisoko ba le tangate eza makamba le bondie. Omoni na lolendo mutalonga kate azomaka na pete nyonso. Loba amen. Bon temps bazolo bete votre adversaire le diable rôde comme un lion rugissant. Batubi ba mona ka ba attaque. Ba betinga flèche mais ba longinga te. Ba simba ki mutuka na ngai mais ba longinga te. Wana yebi combat spirituel te. Nateyo mutu alonga combat spirituel za Job.
Okomi? Poyo kasaka soki olie otondi olongi. Soko beli obiki olongi. Bakoki ngai te. Ndenge pozo bikela opesa explication te. Ndenge po bibeli na mpiaka opesa explication te. Job. Nzamba zo témoigner. Mon serviteur Job, intègre et fidèle, craignant Dieu. Satan lobi po pambolaye. Yango zo mona bisala salawana. Permettre na toucher. Oko sentir kako jouer na combat spirituel. Nzamba yebise kende simba. Et simba mele Job, yo so simba mabongo. Okufila ni ba. Donc kope sili au comme na niveau type brusquement maman na bana souhaité liwana yo pratique la libre. Opeli kamwe. Oui ba mère ba kamola kabiso te soki to sili pe sili nango atikali na yeto ndengeni. Bolingo za problème. Rosto linga to tikali kana kata bolingo. Alléluia. Mais tu comprendre, malgré tout cela, Job ne pécha. C'est là la victoire. Ce que comme une dimension supportée, douleur, choc, humiliation, jusqu'à qu'on protéger une parcelle stratégique qui est notre foi en Dieu. Ce que bougeait, même ce bungisignos. Olongi. Ena bato musuba longa na kufi. Abundani ati kondima te me akufi na kondima. Boleli pe. Oba yebi tibani nzamba tiki ye penza. Atiki ya kufa. Seigneur pona nini boye. Nzoka ye abi molongi. Donc ata Satan azo kamula yo. Azo tout na ndenge nyonso. Abotoli nyonso. Ce kondima na yo epengwite. Ce qui craint Nzambe et siliote. Ce qui conduit à sainteté et bébité. Voilà au long combat spirituel. Natangu wanande. Nzambe a récompensaka ce que les sauterelles ont dévoré. Siko yokoma koluka nazo kota, nazo zinda, nazo botola. Yanga yo Satana ayiba. Ce que Satana a porté aux plaintes, que so soupçonné nga moyibi. Yebi sanga na yibi nini, ba article nini nga na yibi. Pe na wap na preuve nini. Biloko mosu ozo po oza paresse. Miso ozo pungisa parce que o géré. Banka mosu tiko c'est la Satan. Pour ceux qui osa intègre na conduite ya sainteté. Oyebi ko c'est la sage. Okotambola na ténèbres te. Elingelo bete moyen erreur ya échec. Et y a na vie et kozalate. C'est pourquoi ozalaka pe responsable. Ya ko merci na yo. Kuti yo moko bango. Nkolombongo. Ali mbongo na ye. Mabe eza wap. Après on se consoler na foi. Mbako sala kaka. Na mbongo mo. Yangonda yebisaki yo. Point d'interrogation. Wani komi foi to bindotila. To yebite. Mais biso na kota monde arato bakete baka kabakululako. Soko zui le loko banza teke lobulu soko zwa. Keba. Elinge loba o so simbi. Boko lango bien. Batela bien. Potang mususu ekoya lisusu te. Ba musu barata mapangu bongo. Somba somba toko. Somba kaka. Vous comprenez? Banda barata misala pe e baskila bakampe bebe komi. Biso zalaka nango torata lupango. Tanto somba ngo. Mais entre temps mona o le boko koma ko lenga nga pamba pamba so na kanisi ndenge tozalaka. Jumza kutana mwana mukazo lela. Bazo futela. Siko na mbanzango basana lupango munene eyebani ke bato ba moyen. Ba manke pa bana ko lupango akomolela. Oyo ndako te par rapport à ndako na biso ndako te. Ndako sa le fundu oche maboko boyi. Pana ndako. Mais wale pana biso mutala lango te. Babe yango ki sudi. Na ebise tala petit weza kini. Mboka mokonzi. Soka mokonzi mboka te.
chana si. Kovimba na te. Po bu konstituer na mboko esuka pa mokonzi ya mboka. Nakosi. Mutu tu alenga kana bisika na ye. Na quartier muna boso banga, papa général. Mais ça comme c'est que tu es interpellé à la présidence. Quoi? Il y a quoi? Comme ko banga. Mbote na biso. Yango tozoloba. Biso bana nzambe. Oyo nzamba zo sala yo. Epeso lo fundu te. Opozo koma. Epeso lo fundu te. Batu musuba banda vie chrétienne bien. Taba zaika na polo, na jogging, na la gomme. Mais tant que bani ko changer comme il y a ba costume, ba nez, ba cravate, biloko en commun. Au comprendre mutakomona makamususu on dirait ça c'est trop exagéré. Vous exagérez trop. La spiritualité oui mais pas jusque là. Oh, pas comme il y a bien. Aïbi, non, ça ce sont des jeux de détournement de fonds, mais en soi c'est vraiment pas du vol. Oh. Akena kozwanganga kiss, alingo ndimateke za kiss. Oh non, c'est de la protection. Po ilo ba makamingi, moni nzambe batelanga yo moko pe mi batela. Soko za sobrete. Bandeko. Okobeba. Ba passer rebelle ba baby pani. Trop d'extravagance. Okoli na bumbu. Babokoli pe na bumbu. Wonjinoka wonza muselu. Metang pepeye nzamba fuli ya pamboli. Yoka. Ndako yo nazwa ko muluke. Faut pas foutre la chambre pendant 4 jours na kena inter. Amen. Ati a foutu na inter, alali a gaspiller mbongo sima a zongi. Musuku na mona penza akenda retraite. Azonga soude. Mama na bana balela. Mutafunda ye domestique. Bozolo ka pasteur oh place na sala kana mona kaye kuna. Babi makamingi na mama bakoma kozonga mais on dirait que ndaka mabondele mais ça fait déjà 10 jours azozonga. Bakelanda père beyoka père boni. Bozolo nanga pa nini mutakosunga matin na vie. Nzambe sa sali mokano na ye. C'est-à-dire à côté de qui Mario atiki ndako na bana na église. Et puis le bin nzamba sali makamuna. Nzambe tombolanga. Eza mabete mais ça lobby. Est-ce que coupe? Il y a douleur na kati élévation. Yoko supporter. Soko sana yo sobre ekoleka na kimia. Buzobe kokota te. Mais so koti mutalo yenge superstar ndaza solo la bangote ndeko molo ba l'église so bongo ba bise yom to ko modéré ya subilo ka niveau na ngati taba yeba yebisi ngabi bon faut na sambu sa modération na sima batinyo so formation na modération l'église la biso ata muta vai na ba ata wono zomo na bon kosali rete so biso lekali biso kamba akokamba crise ici na zui batei na vandisi na former ta comme makamoko temps esimi temps na comme na bango 5 ya sûr amona ka boye chaque mois jour moka prédication na moto atei avandi azelisi tu mois mususu atei jour samaka comme 5 pa ba mama boko changa tena teya et pas na bino na bia comme tout fait siko ndenge bango bazoteya ba mususu lisusu bazawana bazoyekola ndenge ni bateya
le fundu. C'est là qui te côté. Ah, habite le solo. Ndeko moko na mboka moko ya bandibu. Aye congé na kin sœur wana. Aye congé na kin. Era kozonga basali manzaka. Babongisi dire. Baplanter basali bisala sala nyons. De soka chebo ya tel na miroir yimoka munoke wi naza penza. Comme l'Égypte suka na seya genou awa. Body moko bien na talon. Vendredi à matin mutuka zonga na mboka te azuni. Akangi suki bien boyi batu ba mona le dimanche kaka na ndako nzambe. Bongo tango acheba talon tango azo bima. Mboka nyusu tu bakombo tala. Auti na ki. Ye pona doki ko. Tango kote na église protocole. Donc kemke ko. De ce qu'on tambla, faut botter la cahier. Ce qu'on va perdre bandi balinga désordre te. Perdre avant le net ça hôtel la mer. Petio batu bazo yoka mateya. Ye atambola ka. Et perdre na sungaye akasaye en live. Bete men libre na kat église. Nandinga fait mundi so finga en détail te. Ako finga un jour moko concentré. Après yo moko ba do sentir ba fait na kati ba ni ko développer. Vous comprenez? Donc, Zidi et Sili. Après, il y a ce que ça n'engini. Au bani ko nyokwama. Ce que père na avanda kabwa abetaka moko. Ah, entanga. Ebintang ba molé. Mbana moko ba kokoko et Sili na église. Donc, ce qui peut aux âmes dans le fond de mingi, au sambwa na yo, ya nanzela. Oko koma muta soni, oluka pesa ko lekela. Zana yo simple. Loba amen. Loba amen. Et ça très important. Et l'okwa misatu. O baso recommander biso toyeba ko sala poto marcher na conduite moko zali ya sainteté balobi awa mettez toute votre espérance dans la grâce apportée par la révélation de Jésus-Christ. Espérance dans la grâce. Elikia Katinangolu. Oye yeli biso na révélation Yesuma hein? Yesu tuna ba yekoli na ye batu ba lobani pona ngai ba lobi bati bongo bidon bolobi ni pona ngai pira lobi yo ozali Mesia mwana na nzambe na bo bomoy yebiso lobani ozamuti ne sengo po makambo lobi eza makila na mosunite mezali tata na likolo mutata lisio ya yango ndengo zo croire en Jésus-Christ. Comment on a été facilité? C'est le Seigneur qui t'a aidé à comprendre qui est cet homme que nous appelons Jésus-Christ. C'est pourquoi on dit mis. C'est-à-dire notre foi en Christ. Et sa foi est idiocité. Ce n'est pas une foi dans le néant. Nous avons compris. C'est Jésus. C'est pourquoi tu s'engager dans la marche, dans la vie de sainteté. Moutoua zoye bate akomona melikambo ninyo. Mais bisto yebiete tozu mayele ya bonzambe yango tosusuli makambo oyo. Alors grâce wana yozui ya ko comprendre Jésus et sengeli yo espérer nango. Vous comprenez bien? Pourquoi faut espérer na Christ? Espérance wana lingelo banini. Donazio loba wa ete eza garantie. Garantie oyo ils ont fait naître quatre nabiso sentiment qu'on y a bakozela ete lobi nabiso tokobika malamu pour ete Yahweh nzambe a azali.
Alors, ezana batumi bazoko échouer na foi parce que bazoko espérer na nzambe te. C'est-à-dire azo sambela na ye. Amen. Maza sûr lokola bana nanga bazali. Sanza na sanza bakotinda saki ya fufu, saki ya maïs, saki ya loso, carton ya Thomson, cuisse, mipanzi, c'est-à-dire congélateur et débordaka. Alobi, ngana banke lokote. Na sambela kana kimia nyonso. Mais elikia ezepa na nzambe te. Mukoloka banoko babetaki moko massage, muswa ziki na avion, bakendeki mission, omona mama piqué crise. Pour la nini? Elikia na ye ezapa na nzambe te, mais ça pas bana. Dana pour se comprendre bien. Na kenda na boma, na telemi na côté ya ville kuna tuta na musika, na rivière ya Manyanga ekota na fleuve. Ya Kalamu pardon ekota na fleuve. Ba tono ba fi ya puissance ezo mata. Pouf, ezo pele. Pouf. Toujours tu na siko mais oh wana nini? Depena. Tout le monde a mtazo ya mbangu. Abi vieux. Dépôt ici qui. Ya kasi dépôt oya yoti. Tu tile maki na biso calmement. Tout le monde a mtazo lembi madame ko pas. Dans le là où se trouve ton trésor, c'est là aussi sera ton cœur. Qu'est-ce qui fait ta vérité? Qu'est-ce qui garantit la force de ta vie? Tam sur apôtres oyozui. Tam sur libala oyokoti. Tam sur famille obotameli. Ozomona. Oza très zélé, oza très à l'aise. Non pas parce que le Seigneur, mais parce que vous trouvez ma disposition. Na mokili oyo esaliete et pesio poids na vie. Et bao bazanyango ozomona bango ndure biloko pamba. Non. Ce que vous avez bongo foi na ne vandi bien te. Yango c'est dans le baki pour na Job Nzambo kumise pamba na fula biloko na yenyo se beba. Okomona ko finga yo. Mais Job a démontré l'espérance n'était pas fondée sur sa richesse. Amen. Mais était fondée sur le Seigneur. Dieu a donné, Dieu a repris. C'est pas facile. Yoko lobango. Okolo be botika ngaka ka po ezabinote. Yango bozo sala bongo po ezabinote. Makambo ekweli ngai. Ata vie Mathieu. Alobaki yango. Vie Mathieu leli. Pasi na motema. Mais yo ozo bangana kanga motema. Na kanga motema ndenge nini? Boye na boye. Siko na kosuka wapi? Ogosuka wapi? Tu dois espérer en Dieu. Satan a yebi. Quand on touche l'homme dans ses garanties, il trahit la foi. Satan a yebaka. Bi pa elike ya mute vandi. Soki bo simbi yango. Elike bungi. Confiance n'est pas dans Nzambe pe kosila. Batu bonité ba sambi Nzambe. Seigneur, pourquoi au saliboy? Pourquoi au permettre boy? Pona nini kaka ngai Nzambe? Ukoyi ko batela te, ukoyi ko bomba ngai te, ukoyi ko bikisa te. Oh Seigneur, Dieu azo le kalaba auprès de Dieu. Zamaka masikate. Marina Mat Balobango, si tu étais ici, notre frère Lazare ne serait pas mort. En d'autres termes, na era kolia, ozia kolia na yo. Tout en mesa, oli osilisi nyonso, okene sengo. Siko biso na tour na biso Lazare abeli, yo posa mobikisi, babengi yo. Obeti kara, siko sa kufi to kundi, ozoya. En d'autres termes, na regretter, na nyonga Jésus. Pour l'attitude yo laksi biso, yo te. Fallait ba pharisien na ba sadicéen ba sala biso bongo mais yo te. Pour te comment déjà famille, mais Lazare nankunda.
Yo ana disposition na motema na yo. Na mituni nzambe. Pona nini boye. Pona nini boye. Pona nini boye. Musalobi. Yesu ywe. Ngonga na ye kwa mukolo nini pa. Nyoso na nzamba pesa ba réponse. Na la mukana la na mabele. Rabu ni Yoshua. Position ni inazwa. Wada nyoso tu ezama yaula. Bote na biso. Parce que ce qu'on y était, Nzambe, aza digne de confiance, on peut comprendre. Jésus a lobby par les disciples. Ne vous inquiétez de rien. Ne vous inquiétez pas de quoi serons-nous vêtus, de quoi serons-nous nourris. A lobby, regardez les oiseaux du ciel. Regardez les lits de champs. Abi bawana baolo nate, babomba kate me baolia chaque jour pour nzambe na likolo. Asungela bango bongo. Matite azambe zosika ezolata koleka Salomon na nkembo na ye. Ce texte ne veut pas dire soyons des paresseux, faisons rien, car Dieu fera tout. Non. Elingelo bete sokondi min nature o nzamba pesi yo. Alléluia. Okomona pourvoyeur sa nzambe. Mais soko boy nature nzamba pesi yo. Olinge for perso okomona pe yo makambo. Soki ndeka lobi à partir à lelo. Ba système ki ndeke sili. Biso tout to koma lola bat. Ba ko kufe. Soki ndeka boy ko sala ndeke. Bika te. Alors si bila kongo na makamuni. Pwana misapita na mapapa. Akobika. Tu so comprends? Do yope mwana nzambe, ndenge nzamba zo lingela yo sala. Natiro nzamba zo sengela yo. Soko tosi angote. C'est là où commence le trouble dans la vie. Comment on a dispositif nzambe te na pourvoyance na ye. Ah, tant que bandi. Comment on a ce que photo ba pasteur. Ah. Prise à liboso na beta tweet na kena boma. Luka musala ezo simbati. Solo likaka ndoto zonga place oteki. Masana makamba ko yebisa yo. Makamba ko loba awa ko loba te fona zonga sokote na wuti. Tango na zonga kote na wuti ba reverser ba no mata. Balobi bon loko les abe yo kende kisasa. Nakobi na kisasa. Nana bana ko lingana zanga mutei mais frère en Christ. Puna bana ko ndima teke ki pasteur ko boko la mutu. Vous comprenez? Sikoyo na bagweria bampiaka metango zo. Hallelujah papa. Amen. Tiana yo. Ti bango bazo sepela ngai zo bakisa kanda na mutema. Ke makambo nyoko la vie na nga yango. Oko sambela pona mutu. Pensa asali tala bikamo vraiment nzamba pambulo yo papa. Ah, na yebaka na sambela pona mutu. Azwa fond ya commerce na tango wana. To sambeli na butu na tongo bebe ko visiter $3000. Abenga pe mbango la kisampe mbongo papa. Nzambe na asalaka. $3000 ngoyo vraiment nzamba solo kum. Nzamba pambola yo. Na ke banda ba faire. Na telemi na bimi na zokeli na bi. Oh. Oye komi kinganga kisto ndengeni. Donc akuchangata mwandambu te. Amen. Ba msuba lobi soko moni viezo kende boy ba lien. Ah. Na bandi talanga bi na sali lisumu te. Lien oyo ndengeni ni. Na kota retraite.
Nabandi ko sambela nazo gêner pendant 3 jours nazo prier. Nzambe nanga yokanga ma. Namona ka jour mususu. Makambo zo milobela ezalaka te. Yonde mtu za problème. Navandi. Na makomi c'est comment tout est possible celui qui croit. Comment impossible. C'est yonde à la fois la moté. Pour ozondi que na musala nga ki pasteur na pesio okobika. Changa l'épreuve. Et ben na ndima na kimia nyos na mi vandisa. Na mi tchapi na siko na pasteur vie banda. Ndenge nzamba zo sengelo zala. Ko changer position te po yangwana dispositif ya kusungela yo. Soko changer position okomone lisusu te na vie. Vous comprenez bien? Si ko awa na poso nzamba zo lingete tous en a conduite ouais ali sainte. Tous en la sainte dans toute notre conduite. Et la condition et sa obligation et sa forme na biso et sa notre manière de vivre pour te montrer la pourvoyance de Dieu. Yosoko boyango esili. Nzamba changer te mais yonde mto changer position. Moyo zwa ezate. Yo asina ko nyokola mundi. Satana te. Satana ko nyokola yote. Mais yo moko nem to mi nyokola. Pour osa compliqué pe okoma difficile. Même nza azo comprendre yote. Azo ko gérer yote. Asimbilo awa o glisser comme côté mon sous. Mais na eliki ya ozolobete nzamba ko sunga biso. Nzamba ko sunga est-ce que mitali na ke yo fo sunga pa na nzamba. Ah, attention. OK baka. Bote na biso. Bote lisusu. Bible lobi na biso tant que oyebi que ozana portion nzamba tcheli yo. Yangonde basolo baete komitungisa te. Amen. Donc bazo pekisa inquiétude na moto yo asa na ba norme oyo nzamba lingeli ye. Balobi muto na amitungisa te. Abanga kutata lobi na yete. Parce que na kati ya ba norme ande nzambe a tche canalisation ya bénédiction ya vie na ye. Aya solo. Makamsu batu balula ka biso, mais biso mo tozomona ke mayako na lati, balati yango lati. Na nyoko mina ngote, mutotala be akoma danse. Akoma na ngopenza. Ero ko kutina boyo o ezate, alingi na yete, ezate ndenge nini? Tala kuna tala boy, tandenge bazobika na ndako. Discipline. To ndima ndenge nzambe acheli biso. Shikoyo yo. Ata na ndako. Soko za mwana. Ba vansa na kiti o mati kiti kola mesanga obuki. Télécommande comme instrument ya bagarre. Yo kansi même si papa lingyo mingi. Oyambata bor moko te ekopeso militole na miso. Vous comprenez bien? Nzamba lingyo mingi mais na ba désordre na yo ako zelo. Encore il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ce qui pas déplacer, ce qui déplacer te balobi il est partout. Yonde mtoko nyoka ma kende bi kenda yako salaka wana mukoloko zongo kuti. So pozongi na yote yomoko yeba. Yo che likia na yo wapi. Soko zondi make lobi na yo e simba mi na maboko ya nzambe. Soko saka na likia ya solo ke ozwaka parce que nzambe nde mutu mopesi na yo. Soko yeba kete nazobika pote nzambe nde mobateli na ngai. C'est-à-dire oza un véritable pauvre en esprit. Et l'ingelo bete tia tout, tu ne manques de rien, mais ozo compter nangote parce que yebi que tout vient de Dieu. Soko eza pasi pour obéir sa conduite na yo.
Comment une phrase wana? Dieu a donné, Dieu a repris. Job a gardé posture à sainteté, il y a intégrité. Pas que yangonde nzela o makambo la kaya bien. Amen. Amen. Yangonde nzela oyo makamba bien yelaka. Intégrité na ngai oyo yangonde sala ka ngai na sala bien. Atika na intégrité bilo lobini. Dieu récompensa Job. Yo banda chemise ezwa sete pasuka. De bando cha chemise na ngai en coma. Fait bob mtatindela ngai yango. Banda na foi elemba. Donc dire chemise asukolata na vie yangwana. Atako to mbinzo. Abongo la kelamba. Mbote na biso? Non. Ko décourage kate. Parce que les kambomoko banako simba yo ebungi olobi ngai te. Le Seigneur nde mutaro simba biso. Ko bebi ça marche te. Natanga na IPC bandeko na futata 100 francs te. Nzamba ibisinga na kotangisa yo. Na vani nga muna chambre me voix oyo bilobela na nga moko toni. Non oyo eza Seigneur mutalobi na kotangisa ngai. Siko ndenge nini? Na yebiti. Kana kotea te na kete église moko balandi mateya. Tabake babeti masole pa masama mpolo. Professeur masama mpolo sa kufa. Atuni bango mwana na loyi makambo na verset oyo. Asala théologie ote. Asala institut biblique ote. Abifona mona mwana wana boya na ye awo. Na kei na vandi. Talingai. Comment tu as compris cela? Moi mais j'ai compris. Donc sans argument. Alobi yoza li pambo li pour l'église. Bakotiko boyete. Asutuki. Abi bon nazana posa otanga. Alobi nanga il y a l'UPC, il y a l'ISEKIN, il y a l'UFADC pour nous les protestants. Mais moi je préfère l'UPC parce qu'il y a des professeurs qualifiés. Tous les cours sont bien supervisés et puis il y a de l'ordre. Atuningai, qu'est-ce que tu en penses? À l'UPC. Peut-être l'année prochaine. Viens demain avec ton dossier. Madame, bolobinga na sobanda classe. Tika makambo, tala vindenge zali. Oteka no déjà bien papa. Oli no tanga supuna, otanga sunini, oteka déjà bien. Nzamba sa ila ka déjà. Abi yo kanano abi ngai na kofuta te. Tika baje. To la ila bongo. Na tonga moni nake na zu diplôme na ngai, na sasi ba photocopie nyonso sili. Na zu agenda na bosa na kata agenda za nango, na tinyo na kati, na sombi na phare na kotisi. Inde TIPC tata komika mon étudiant azwi ngai tina paretora. Inscrivez-les, c'est mon étudiant. Ba komiku ne peut sili. Ba kena kesa bi. Signalez là-bas vraiment banqueur, il est déjà en ordre. C'est mon étudiant. Sili, va en classe. Na bani ko tanga G1. G2. De commune à G3. Jour photo à Minerval, alors bien qu'on n'a pas signé bon. Na kende na classe boy. Oh mais yende ko vandi boy mais vino kuna daet. Oh, hadayi na ndenge nini? Oh mais non, akufaki. Yelinga ka morgue te donc. Atika baise, tokene boy photo pena. Somon à 12h. Yo fièvre Mathieu. Vous comprenez? Da bete makolo banda ipistinda ko nako koma ndako ndako la na mbeto kao. Madame a comprendre te muto banda la ki aso lamkate po dani. Taba so lamuka onano liete lamuka. Hamona mta lamuki doki akulemba. Abi o sika kweli makam. Nini? Ngabi masama mpula kufi. Havanda telengabe. Sikoni. Ngabi nalubi bien ka kufi.
kasi akufi sikoyo nini abi kasi klasi ti yo lobaka na ke nzambe akotangisa abi ya kolia tovandi tolie frère mosabi ke papa soki kuke moko ekangami mosu ekofungwama na banokende nga na klase ane wana bakomobenga na ngai ta navandi nga bi soki navandi ka boye nakozwa reta naye pa finga bivie nakobanda stage bala moko soki mbongo ekofutama naye na bon soki efutami mpe te bo anekeka bongo problème tianga deja naza na avance na travail nazosala so nake babengani jour mosusu babengani te na koti kandi jour mosusu nabimaka boye namonaka moto moko di petit viens nakei abi tu prêches toujours nabi oui. L'église existe oui. Ton père c'est qui nayebi se komba papa na biso tu me vois demain nakei nana tongo na kena biona bitika code na lesaka longi boye va à la portora retirer les bons de paiement nakena portora tuni ngai papa tu vas payer combien na vandi ngabi na monta se bunga na mutabi la totalité na tango wana $375 kashenga nakena kotisi abimisi resi virement bancaire étudiant en ordre pan va en classe nakena koti na silisi graduat tato silisi na yeko pese merci papa en tout cas merci ndengo sungaki na silisi graduat nga na moni na zongi na abi non c'est pas fini va en licence si na licence na tangi na futata infranté bongo ba syllabus na somba ngote ba sombela ngai po na teka mukolo moko na éculte facultaire yoka bango no tu es vraiment notre pasteur yoka perango tout ce qui est syllabus c'est moi tu n'as plus de... parce que vraiment je suis épaté ce beka oh syllabus prenez les oh na somba ngote yango tana linga kote ya busana kanisa manyoso na ndirenga na nyongwa nzambe yango so na oni ate biloko boye haleluya pona mona kapenda ke ngai na pona ma pona sunga batu na mateya okorate bele soki ndeka boy kozala ndeke akonyokwama omoni nalobaki bien soki moto azobanga nzambe te libome bayi na eposiko ndeti boye vie efungwama nango naza na ngai ale nasoki kobokola bana na ngai naza bien na famille mpe soki likambo ekwei bayebi ke yaya ye wana ozo comprendre nzamba mystique kota bien na makambo nzambe kota bien koya kosambela te mais sala vie chrétienne mpe sambela nde komona bien bato baosambela bana vie chrétienne te baosambela distraction awa na Philippiens chapitre 4 ne vous inquiétez de rien mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs en Jésus-Christ. Na tangwa minyoko sokoza na kimia te okoti na kata ba inquiétude obungisi kimia na nzambe motema na yo mwa ebat la makati na Yesu Kristo ezali te yango na tsela nzambe likia tsela nzambe likia likola musale futaka yo bien mona nzambe likonango vous comprenez libala oyo esala ete esala yo zala oyo za na bandeko ne basungamaka nango tala nzambe liboso pena bato ebele après atika nzela nzambe po musala ezosenga musala tata musala nde mama oyo ekufaka nango ebonga bakotele miso na tongo mutu muso avandi wana pe oregrete nakosi tika nzambe azala liboso yango wana bien aimé développer la confiance en Dieu yango nde kosalisa yo
mpo otambola nyamu te po opengwa te. Tokani malamu Nzambe apambola biso.